Bandeko, Karine Mokunzi, Magali Lumama, alobina ye. Soki, osongisi ndenge na lobina yo boye, ndenge na pupolio, ndenge na lobino na telefone ton emission, na kubengela yo, Mama Paradi. Bandeko, phrase wana, tangu na yokiangu, na direct ya Karine Mokunzi, na lobino, ko neglige biloko mike, risque de perdre ta vie. En négligeant les petites biloko, risque de perdre rando. Alors, ngaipe na lobite, fona sali lango emission. Mais fona sali lango na bokebi. Bakumbu mi baleza wana. Mama Paradi, Chantal Bola, la reine de rando de tous les temps. Babo Toulaika à titre na 2020, na mi José la reine. Lelo na 2021, alinga récupérer titre na e. Chantal Bola, Mama Paradi, nana ebiete. Alors to kende. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba rando net. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Magali lo mama, aswana na batu nyonso, eza pasi pwa loba na mutuana, na kubengi lo Chantal Bola. Me, Karine na aswani siete, me ye moko, alobi soko zongisi, na kubengi la yo Chantal Bola, Mama Paradi. Karine Mokunzi ba zongisi, azongisi. Me Magali lo mama, tisi koyo, nana bengi Chantal Bola te. Ou bien, sa yibisa ki Chantal Bola. Me siko Chantal Bola, azote a la pe, wana za Karine Mokunzi, la baronne. Karine Mokunzi a zeli, malembite, siko na direk, ba chinois ba lobi. Chinoise moka bengaki. Alubi Karine Mokunzi. Mami. Totiana se. Pona Chantal Bola za moutou na biso. Doba tchela Magali lo mama. Na se. Po Chantal Bola. Asa moutou na bango. Alors Karine Mokunzi alubi ok. Chantal Bola za moutou na biso. Oui to tcheli na se. Doba tcheli Magali Kongo. Magali lo mama na se. Mais basu ki si wana te, chinoise wana lobi, ya yebite ke biso neng to zalaka. To chanzaka na mbala moko, ya lobaki na ozongi sad, soko zongi si, a bengi leo Chantal Bola. A yebite ke biso, to chanzaka. Karine Mokunzi pa lobi, a yebi neng to chanzaka te, le gramo pa wukutu. Ex-patron, na chanzelier na minute. Bandeko, tangu na yoki likambwana. Na kanisi, Chantal Bola kota zeza ndenge nini. Nini zuli kakuna. Meneko komprande ki, Magali lo mama, kindeko oyo, bazala na wana Chantal Bola. Sebe banango, Banda Chantal Bola, popola kie. Sikoyo Magali lo mama. Azongisa kindeko na Chantal Bola. Mena kacha mutema. Azalaka blessé. Model Chantal Bola, a popola ye. Model a sokula ye. Pe model a wangana kindeko wana. Alors, siko Magali lo mama. Azongana kindeko makasi. Na Chantal Bola,
pote abondisa Chantal Ebola na batu oyo bakotumbola ye. Elinkolo baboye azonga na kindeko na Chantal Ebola po Chantal Ebola aswanaka na place na ye soki batu wana balobi na ye sima batu wana bango pe bafingaka Chantal Ebola. Siko tango batu wana bazo finga Chantal Ebola yazo sepela. Tango Chantal Ebola azo finga batu oyo bafando bafinga Magalilo mama. Magalilo mama akomo nango kaka ok na lakisibino ke nga na komandaka Chantal Ebola. Me siko soki batu wana bakomo finga Chantal Ebola wana Magalilo mama azo sepela. Revanche o azaka nango maloba zo luka finga Chantal Ebola suka siko bazo fingela ye po Magalilo mama ti sikoyo aina Chantal Ebola bondima bondima te andina Chantal Ebola parce que atabino moko soki bozaki na place a Magalilo mama boko kikoloba jamais. Karine Mokonzi, soko meko zongisa na kotinde la yo Chantal Ebola. Po biso nyonso to yebi. Depuis Congo, tango relation Chantal Ebola, atye kimia na bato équipe nationale, atye kimia na Karine Mokonzi, na jelisho na bato wana nyonso. Karine ye poto, Chantal Ebola a sans version te a sa toujours na Karine Mokonzi. Même ikoto tango rando ezalaki soki botali na bato nyonso Chantal Ebola finga na lobi penza bato nyonso bolongola ta moko te. Karine Mokonzi ba finga imoke au contraire koto ba finga penza te na Chantal Ebola. On dirait azako zwa deja Karine Mokonzi na place moko ya bien. Abandoko linga deja Karine Mokonzi tango bazalaki deja na rando. Mesiko yonde azako sale langote tango mosusu estrategia rando. Alors siko Magalilo mama akendeko chaye basala rando na Karine Mokonzi. Wana ezakaka Magalilo mama azobanga. Azobanga kutote alinginde Karine Mokonzi abundela ye contre Chantal Ebola. Eza bongo. O Chantal Ebola akoko finga Karine Mokonzi. Magalilo mama ukipenda ngote. Akula kisaka kabomoni na chindi ye simbi. Me oyo Karine Mokonzi. Toba toa Karine Mokonzi bako finga Chantal Ebola. Magalilo mama kusale plaisir. Yango mama paradis bisikaza atimba pe abeti yango kara bo comprenez hein bon na chikina ngabino. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba congolaise tv. Bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba
Congolaise TV. Bon, t'es partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, nyoso, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, je suis en train de vivre vraiment, je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes, je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes, je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes, je suis en train de faire des Ya boss na biso jipe kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.